Yango. Hein? Tanga. WW Tanga. Non, le matin Tanga Yomoko. Numéro de téléphone, Bengangai. Non, Dima. Na Suisse, Toya. Au bon moment, image, vous bangez Téléma. Et Kuba. Masekezate. Bomba, oh, Yango, rien. Yakala. Monde lelo. Banda koti kikumbie, pona nini mama. Banda koti kikumbie, pona nini mama. Kombo nanga epai ya mbanda ekoma matungulu, batia na biloko ya kolia epesa solo ya mpimbo, bato nyonso bayoka nalobaka te epai ya bato batia ngai kuruze ya meme, nakomande mopanzi ya nzoku ngai naloba nini mama. Mbanda kamata kombo na ngai atinda na Inde, bata letwale na ngai bayeba nini nakosala na mikolo ezali koya. Na mokili turaturu lelo ya yo lobi ya moninga o mama. Na mokili turaturu lelo ya yo lobi ya moninga o mama. Mbanda pekisa kombo na ngai eleka te epai te, alingi koyoka te bandeko atandoi na ngai, alobi kombo yo alingaka koyoka te epai ya bato. Soki olobi abwaki soyi, soki olobi azwi maladi ya estoma, soki olobi azwi maladi ya libumu dokotolo atala ye pamba, naloba nini mama. Kombo ya mbanda na ngai akamata yango likambo nini epai na ye bate, akamata ngai lokola kombo bakombaka ndako Banda koti kikumbie, pona nini mama. Banda koti kikumbie, pona nini mama. Banda lingi ngai nazala na mokili te ya bato Banda lingi ngai na bima na mokili ya bato te Banda ke pa ya nganga lobi alimwisa ngai nganga boy, nganga lobi na pesa yo nzeto beta ya zwa maladi ya mbwa, bongo okotala mokosa ekosala ye na nzoto. Naloba nini likambo lizwinga moto andima ngai te, lisolo ya mbanda ndimaka na motema, ayebisaka bato te Na mokili turaturu lelo ya yo lobi ya moninga o mama. Na mokili turaturu lelo ya yo lobi ya moninga o mama. Mbanda kamata foto na ngai soki epai ya nani, aluki finiti atomboninga miso na finiti. Mbanda kanisaki miso na ngai ekufi te, mbanda kutani na ngai na nzela ataninga nazali kotala ye. Mbanda ti miso na se, mbanda ti miso na se, naloba epai ya nani moto andima ngai te, nakoma kuruze ya meme babakanga na panzi ya nzokwe. Mbanda leka likambo na ngai te bandeko mama. Mbanda panzi sango atikaki fondation
nation mbanda tikaki mbanda tongaki te bateke babotoli mabele bazongisi na leta mbanda panzi lisusu sango atikaki aye bilanga bilanga mbanda tikaki bataba bapanzi nde bilanga bataba bale manyoko bataba bale nguba bataba bale masangu bapanzi ndunda na tomato bato batumbaka taba basombi taba na santo bakuti na libumu ya taba biloko nyonso mbanda konaki mbanda atika kombo na ngai epai ya bato naloba nini mama banda kotiki kumbi mpona nini mama banda kotiki kumbi mpona nini mama mbanda lingi eloko nini naloba nini mama mbanda senga ligne ya telefone mpona kombo na ngai azwa nimero ya telefone ya ndako na ngai afinga ngai mikolo nyonso mbanda lemba te soki mobali aye nayebisa mobali andima te nasala nini mama mbanda koma na zando epai nyonso nasombaka bilamba mbanda tuna bilamba soki nasombaki boni mpo ye mpe asomba ngai nasala nini naloba nini mama apesa ngai promese alobela ngai na monoko alobi tokotala soki nzela nini nakoleka soki ngai nalobi bato balobi ngai nalombaka mpo na nini nayembaka mpo na nini nayembaka mpo na mosala oyo elesaka ngai moto akoyokanga na koyemba akoloba na ndenge na ye moto akoyokanga na koyemba akopanza na ndenge na ye alobanga nayembeni moto nayembaka mpo na moto te nayembaka mpo na mosala nalesaka bana na ngai na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama nasali nini likambo ya mbanda nani andima nani andima ngai likambo ya mbanda nani andima
nani andima mbanda simbaki dalapo babotoli ye dalapo mbanda komilikili mbanda poteli ngai makambo na balabala ngai naloba nini mama awa ngai nakoyemba awa bino bokobina moto na kati ya pista koloba likambo na ndenge na ye o lwambo ayembeli moto o lwambo alobeli moto nalobaka mpo na moto te nayembaka mpo na moto te nayembaka mpo na mosala nasalaka nalesaka bana na ngai soki nasali te ndenge nini nakolesa bana fami koepai baninga koepai bana koepai ndenge nini nasalisa bango soki bolembi ngai bosengela ngaliwa nabunga na miso na bino bandeko natikaka koyemba na mokili turaturu lelo yeyo lobi ya moninga o mama na mokili turaturu lelo yeyo lobi ya moninga o mama Voilà, nous sommes à l'émission Sosola, les chrétiens, les bérets, Sosola, pour les grands. Tozali kosala émission yo mwa na lokubango matondo technique matondo bandeko ba bolingo balandi nyonso ya émission Sosola cour des grands bandeko tozwami na ngonga oyo pona tina boyoki mama na likambo mama na nzembo alobi ete mbanda koti kikumbi tokomi na ngonga oyo elobande kuna biso alemu loto tango ya kolela iseleki tokomi na tango ya kopapa siko ikomi na tango oyo moment où tozali lelo à partir ya lobby bande ko tokomi na opération plan B musclé à la vitesse supérieure donc mbwa soit mbwa donc oyo omona kete tokomi na moment oyo ya désobéissance civique donc désobéissance civique elingo lobete et c'est un soulèvement populaire et salema ne sika wapi mbanda memi makolo na biso mbanda memi biso ameli vie sociale na biso ameli courant ameli mayi ameli ba salaire ameli nkita na biso ameli nationalité na biso siko mbanda toko kende ndenge boyoki ndembo lobiete tikile toke na mbanda akota kikumbi toyebite soki kikumbi akokota soki na Venezuela soki na Uganda pa ya utaki soki na Rwanda to pa ya noko na ye Museveni toyebite mbanda na biso Joseph Kabila il faut akota kikumbi lelo tomoni ete Blaise Compaoré akoti kikumbi destination wapi na Togo yo mboka oyo ezali ko héberger Togo ye infiltram na ba togolais mususu na kati na biso na diaspora Togo wana kaka Togo ndepa wapi ya kimeli na hélicoptère akekota kikumbi akoti kikumbi bana somi ya Congo tolongo bo brave ko banga bolongola ko banga tokomi na tango ya opération plan B musclé à la vitesse supérieure mbwa soit mbwa donc sikoyo tokomi osopi pétrole ou asopi pétrole faut afuta pétrole tokomi na tango sikoyo ya lumbe na balabala bande mukanda na Isaïe aucun pasteur ne me dira likambo ya lumbe oyo soulèvement populaire oyo esengeli ba pasteur ba sali na zambazo di devant pour être mukanda na Genèse ezali ko stipuler que tango bakanga ki Abraham je crois que c'est mukanda na Genèse 14 ndeza liko lobaite tango bakangaki lote na ba tunaye na bibwele na richesse mboka ndenge bakambiki biso na kati na captivité na kati na mboka Bible nous dit Abraham a armaki 318 hommes atindaki bango bakendaki na armaki bango l'armée de l'Éternel où sont partis wapi armée ezali spirituelle était mais physiquement Abraham asombaki minduki asombaki ba char de combat asombaki ba missile asombaki ba B52 asombaki ba lance roquette apesaki na bato bibundeli nyonso tout makonga tout ba lance pierre tout bato bakendeki mais je ne vous autorise pas awa ete bomema minduki bomoma bato te il faut y politique na mbazwa na maboko asala vomissement avorté boyoki lwambo makali alobi ete même na zando et pas bateka kantaba parce que na libumu ntaba tokuti biloko oyanga yo mbanda memaki soke pa inangana bande il faut y politique na mbe Joseph Kabila na Lambert Mende na Kirina Richard Bisengimana de Orugwiza Azarias Ruberwa nani mususu oyo nani Ezadri ba Rwandais nyonso tuna ba officier militaire ba nommé ba kosi biso ke basali
amnistie ezali kaka ko amnistie ba kopesa ba grade ko amnistie directement na kopesa ba grade na ba Rwandais po ete mwana na bango Rwandais oyo azana mutu na mboka po ete tolongwa ba Congolais tokoma ba Rwandais Rwanda azwa mboka wana amikosi bande ko ba bolingo tokomi na tango ya opération plan B musclé à la vitesse supérieure opération mbwaso en bois. Donc sikoyo mukanena ezali ko babo bino basali na nzambe bana na nzambe bubange loko teka wana vana na ndako to bonde la zamba Dieu ne descendra plus du ciel. Bandeko Ésaïe chapitre 41 verset 21-22 stipule noir sur blanc ezali ko lobete produisez vos moyens de défense. Tous moyens sont bons pour un peuple qui veut sa liberté et son indépendance. Nous n'avons aucun droit. Il y a qu'à demander droit, autorisation pour défendre intérêt territorial, na ba droit na biso social, na makambu na biso, bulamu na biso, ba peuple congolais zaïrois, à Obama ou à n'importe qui que ce soit, ni à Paul Kagame, ni à Museveni, ni à James Kabarebe, ni à Zares Rubero, ni à Joseph Kabila, qui n'est pas le nôtre. Nous avons le droit de nous défendre nous-mêmes comme on veut. Bandeko, les recoquilles à soulèvement populaire, n'tango di fouene. Le temps est arrivé, voici le moment. Ba meka ki ko tester ke bon, to banda kampaore banda, soki ameke simbi, sasungo siyope osu, esimbi ngai penazwa. Ndenge ezalaka jeune na bango basalaka biso ete Museveni ba botekele ba arme tout ba détruire armée na biso na bato bazalaki ba ya ba service de renseignement na ba militaire ba ndimbi banan ba baramoto ba tekeli Museveni na Kagame. Museveni Kagame a aidé Museveni no ya na ye avandi na pouvoir ye pe ya aidé ye ba bomi abarimana ba salima gui na bango a créer génocide avandi na pouvoir et sengela ke pa na biso monsieur Honoré Ngwanda ba salisa ye pe avanda na kiti et simbité kai simbidiko parce que ce n'est pas le nôtre aussi c'est un Togolais comme les autres étrangers to allez infiltrer banda kala ba bisengima ba kota ba Ngwanda ba kota ba Togolais. Alors je ne mâche pas mes mots nazo bangi loko moko te nazo banga mutu te. O yali ko contredire, kota contredire, le ba yo yebi, le ba ke pa phrase zo ko sa place wa. Je dis les choses telles qu'il est. Bande ko mbanda nyonso tout, mukuya kuya nyonso to mupaya, ezala Rwanda, ezala Burundi, ezala Togolais, ezala mutu ya M23 ya koti na katikati na Congo pona ko suye biso, pona ko bakle biso maladi, ya ba poison, empoisonnement na nyonso yo. Plan B musclé à la vitesse supérieure to micha sikoyo. Bande ko soulèvement populaire n'est pas interdit, même la constitution ça existe. Bomoni le loyo bande ko basali kaka 2 jours pamba lobi ezalaki avant goût discours pamba meeting pa lelo ba lâcher mutu ye wana tambole mbanda koti kikumba ke kota kikumbi bongo bino bana somi ya Congo kamwa pays muke boye Burkina Faso et sali loko moko ya munene boye bande bomoni parlement bana bazu ba GSM bazu ba veste tikalati mitu ke tambole et dimioto bongo bino ba Congomani bino ba Zaïrois bozali wapi bozali ko banga ni bo brave père armée de kunabiso Chishiku Bilolo à cause de votre côté na ba mususu ba ko tirete bomoni lelo ba de ndenge selemina Burkina Faso lobi ezalaki mwana mwasi muto apelisi moto kaka na nzete na maboko kaka nzete na maboko lelo likambo eselemi mbanda koti kikumbi. Avec les femmes qui ont en main des spatules là, juste pour vous dire bonjour. Peuple du Burkina Faso, yes! Concitoyens et concitoyennes consciencieux, yes! Êtes-vous déterminés pour terminer la lutte? Oui! Êtes-vous déterminés pour empêcher ce coup d'état constitutionnel? Oui! Nous avons fait un consensus pendant 27 ans. Les 5 présidents réunis depuis les indépendances ont fait 27 ans. Depuis Maurice Yamiogo à Sankara. Ils ont totalisé de 1960 à
En 1987, 27 ans de pouvoir. Et Blaise Compaoré à lui seul, de 87 à 2014, a fait 27 ans. Est-ce qu'on va ajouter encore? Est-ce qu'on va ajouter encore? Boza kozela nini po ete mbanda na biso Hippolyte Kanambe, Joseph Kabila oza na pouvoir. Boza kozelesa ye kino tango nini? Balobi ete mukolo moko ezali lokola mila epai na Nzambe. Botala 2 jours pamba tala newa. Mais biso to marcha bambula na bambula. To marcha bambula na bambula. To loba titi to koma to sala ba émission. Oyo émission ezala ya suka pona ko réveil ya conscience na bino bandeko. Botele makala ingango kala technique. Luzibula meso. Yango bomoni ete to lobete to betela bino malgré ba mususu balandi na ba satellite kuna na kati na mboko. Pona nini bakati RTNC na internet. Pourquoi bakati? Pourquoi baza ko lakisa te lokola ba pays mususu balakisaka makambo ezali ko leka na nzinga na continent Afrique te? Pourquoi bazo lakisa bino te bandeko? C'est une mauvaise foi pour être bazali ko banga. Journaliste moko atunaka Maréchal Mobutu na tango wana ete Maréchal Mobutu ndenge bandiko yela yo boyo ozobanga te okufa lokola Ceausescu alobi ete peuple bantou kota la respect tozana pour un chef alors peuple zaïrois a arrivé na kosalo esalemi wana ce n'est pas possible. Mais lelo ce qui s'est fait et salema kimpe na tango ya Alassane Ouattara na Laurent Gbagbo lelo yo tomoni esalemi lelo mbanda koti kikumbi boko koti sakanambe mbanda oyo kikumbi mkolonil. C'est le moment plan B musclé à la vitesse supérieure basali na Nzambe ba officier militaire bana sala yango. Mais tout ça là yango biso moko to teleme na moko na biso bande Nzambe akokita na likolo te. Dieu ne descendra aucun jour na ciel. Si c'était comme ça, Moïse asalaki mobembo ya pamba na devant Pharaon. Moïse a tamboliti na asali débat même na Pharaon. Mais c'est là qui vous disent qu'un homme de Dieu ne peut pas faire la politique, c'est un menteur. Bible elle-même est tondue dans l'Ancien Testament dans le terme politique. Terme politique. La vraie constitution, tu peux tirer yango mikolokoya, tant que tu as un boka basali na Nzambe que nous sommes, tu peux accompagner na mukto ya diriger boka na biso, tu peux penser idée, tu peux tala na mukanda na Nzambe, la vraie constitution, la vie sociale, nyon soto mibeko nyon so kutambisa mboka, ezali na kati na Biblia. Toko tire yango. Ce n'est pas oyo toyoka oyo ndeko oyo nani oyo astrologue oyo nani soi-disant astrologue qui n'est pas pasteur, c'est qui? C'est Théodore Mugalo. Azali ko yana kilafwengi na yemu laibo lokola machete yaba katakata ba Rwandais. Donc avant de faire le bique la constitution elle est diabolique. Mais la diabolique n'a pas le baboy. Makosi yangulu ezali lengi na munoko na yo tango ezali kolia. Mais soki komi na munoko ya Roger Kazadi et komi bololo. C'est ça. Mape ezali lengi na munoko na yo na munoko batu muso kombololo. Constitution bondima ki yango tolobaki ne bandeli boboyaki. Bofandela ki yango et servir bino na ba fraude nyonso na ba makambo nyonso ba tuerie ba 5 chercher na bino na kati ya constitution wana. Siko lelo komi tango ya bokomi na porte ya kobima mugalo ozo ya kofanda biso olobike. Voilà, la Bible dit merci beaucoup pour la révélation na yo. Merci beaucoup mais sortez botika yango. Ko simbate boko taché mugalo. Ko simbate kanambe ko simbate. Omoni lelo mbanda koti kikumbi. Blaise Compaoré a koti kikumbi pona nini pona ko simba. Et serva qui est mais alinga simba a modifié pour être 4e mandat ou 5e mandat. Bande to moni a na RTNC technique balancer les biso image wana. Lambert Mende Umalanga azali koloba nini devant micro ya ndeko na biso ya mwasi Sylvie azali koloba ete Blaise Compaoré asali combien de mandats et fulani asali combien de mandats pakala songolo pakala asali combien de mandats bazali ko parler ye na mama Sylvie azali ko parler ye pona Congo ye azali ko mema biso kuna azali ko mema biso kuna mais lelo kuna Blaise Compaoré ya tanga kilobi yao lelo Blaise Compaoré asuki wapi asuki wapi mbanda koti kikumbi bande ko botele mabolo brave père que ça soit na armée bo tirer likona bande ko na binote bande ko ba généraux ba colonel ba tuna mampinga même ba subalterne tokozala la troisième république aura besoin de vous tokozala na besoin na bino ce que moi etumbu ezali ba punition muke mais général Kanyama général Oleko général Otumba ndeko na biso Zakari baba baso ba député na banani tout même Lambert Mende même Francis Kalombo on aura besoin de vous
parce que boyebi ba schéma mususu mwana wana lekelaki même des musiciens oyo ba bebisaki wana koyambola pe kotika une fois avoué ta moitié pardonner bande ko ba bolingo bana somi lele sal se lave en famille totika la biso na biso bokangela biso ata mwana wana kati ya kokanga akim azondela même ya kokima te parce que c'est inutile ya koboma ye faut kokanga ye po eta sala vomissement ya nationalité na ye to pas sur libumu na ntaba ndenge lwambo uti koloba papa na technique papa na biso technique soki place wana ya na keina zandu na kuti libumu ya ntaba na pasole na kuti soki biloko na ngana kati papa place wana ko kozongisa la biso place wana te tala nanu malamu na moment totali ko kende o signaler o tshela biso place wana tango ko tshia to ko kati to ko tika koloba to yo kesika wana penza bana so bibayo plan opération plan B musclé papa Kazali plan B musclé à la vitesse supérieure voilà bana somi bozana mboka bokolanda biso même na nzela na wewe même ba baza kolanda direct même ba yeba kolanda biso na nzela na différé ya émission yo même na YouTube pesa message pa muninga oya sa monaki situation eleki na nini bomoni ete armée fandi kimia c'est ça bobate la bato armée zali pour la sécurité ya bato tant muto alingi ko revendiquer droit na ye armée bato na mampinga bozana droit ya ko tirer sur population parce que bozali pour na comporter sécurité ya bato wana lelo bomoni ete Blaise Compaoré 2 jours pamba aller kwenda accueilli yango to mona ke moko na zali ko féliciter pour être c'est un homme courageux abikisi poso na ye mais yo soko sali mutu makasi Joseph Kabila qui ose la 2015 je vous dis que tu n'arriveras pas en 2016 soki noko na yo Museveni aza kokosa yo pona bibundela zana yango soki noko na yo James Kabarebe aza kokosa yo que ye ayebi plan nyonso ya kosala pona ko neutraliser ba Congolais souvenez-vous du temps de Laurent Désiré ba Congolais baza ki neutraliser te soki Roubert azali kokosa yo bwandirsiri mitema na bino bozala docilité na message na tindelaki bino pe na message oyo pe na ce qui se passe dans le monde oyo leki na Burkina Faso soki côté ya bino te Kadhafi sengela kabikisa même pona yake ne même na Russie akende kite mutuma ngonge talande ba bisaki lokola puku na lidusu la même chose que Saddam Hussein la fin de Ceausescu la fin de Samuel Eto'o ça vous dit rien botala même makambo wana nyonso to ezali conseiller bino te baya kozoyo lokola ngungi bana miketo pesa bashege basuba masuba bamelisa yo Joseph Kabila bamelisa yo Lambert men si ya le moment ya bobima nanu bobima bokoya kozonga tukukanga bino tukorécupérer tout bokoti na boloko après tukozala besoin na bino bande ko ba militaire bo kamata bo tia 20 na bino bo tia mai bo tika ko menacer peuple bo monyo et ce qui s'est passé et ce qui s'est passé aussi à Benghazi bo monaki yango en Égypte bomonaki na place Tahrir bomonaki yango tala lolenge boza kolala na kankokolo mwana ya tato yo na mamo ya yebi tato ya lalaki na position nto yoka mwasi na yaza kokema na butu mais ça vous dit rien bande beaucoup lokola banyama vie sociale la bino ezali wapi to moni na tango ya deuxième république papa Kazali ba soda bazali même ko futela na cité ezalaki na loi moko komona lere musali sili soda il fallait ala ta tenue civile comme le code civil nyonso okomona soda yeko le kabino mbango nini akote na ndako bolo bate nini bazo bengana na bapem pour ni pour être lere ya musala c'est sili il faut pas dans ce koto pour être ezali intimidation mais tozu régime ezali en place régime ya assassin régime Joseph Kabila régime ya intimidation ya terrorisme ezali régime ya kokamba batu te cette autorité là ne vient pas de Dieu ezali autorité ba pesi na Paul Kagame Museveni na communauté internationale par la force atikala kolonga na élection ata moko te peso ki batie ye na Tshisekedi wa mulumba boye vis-à-vis i politique na mba akozwa même les banques ya pamba même le kolo ya banque te pour na ye ko peser même le kolo ya banque te bande c'est le plan B musclé à la vitesse supérieure opération mbwaso mbwa yangoyo bobanga minduki te bobanga nini te bande kwa boli soki ameki boyebi natali kolendisa bino bazana mboka bobanga te ba opposant pe opposition ya solo penda bobisa bato na bokendisa bolendisa bato poete na biso bino ete Monisco boyebi Monisco azali na mboka wana ti lelo pona nini poete mukolo kaka Hippolyte komeka Joseph akomeka ba na bisengima na bameki kaba beti lisasi likolo na mutu Congolais moko akoya kufi ba mukolo wana akena laye bomoni bomoni Blaise Compaoré ndinga keyiwana likambo ya ntoto yelali na se wana eza likambo ya CPI ako répondre na yango lwambo alobete akeneki tina zando pa bateka kantaba na paso libumu ataba tuko paso la ipolitika namba ta kimia keyiwa Joseph Kabila soka komi
wana bo excuse ngai futa bakete fona benga kana kombo wana oyo asali na ngwa koti na wana mayuya oazu nationalité na biso congolité donc et puis na ndenge ayibi biloko mboka na biso ezali kombo wana soki totali sur le plan juridique kombo ya Hippolyte Kanambe ezali na Hippolyte Kanambe azali na mutu wa mboka te mais ce qui est à la tête du pays pour neutraliser mboka wana ezali Joseph Kabila kombo ya lokuta ya mayuya usage de faux bande lelo baza ko sala nyamu ya mupwete basala asala biloko na ya nommé Azarias Ruberwa ministre de la défense peu ministre des affaires étrangères mutu moko wana vous vous rendez compte qui il est ce type se dit qu'il est le prophète quel prophète sanguinaire je l'ai appelé à maintes reprises de Warugwize soko za koyoka ngai komona vidéo yona okomona message na YouTube na Facebook benga lobana Azarias Ruberwa sana mbongo aya en Europe afuta toleka asenga ke bayela ngai pa France wana na plateau ya 24 France 24 tout ça le débat sur la Bible aye bisangai do ya ki prophète un prophète peut agir ala sangai prophète agir ça que si ce n'est que des prophètes d'Akab ce qui a dit prophète Akab là j'accepterai mais les prophètes tout fait comme Néhémie Jérémie Isaïe jamais alors qui pasteur na ye ezali ya nini lokuta na lokuta ba menasaki Jean-Pierre Bemba azong sa ba milice na ye bongo ye ti lelo ba milice wana zana ba iki ile ya solo bandeko boyebi ngai wa bino na ninga kufungula mingi na ninga koloba mingi mais nazali ngai moko na plateau te nazali na oyi ya ngai pe mubundele ya kolo pe kuna na Baltimore kuna na États-Unis papa na biso Roger Kazadi na kati na bato papa na biso Roger Kazadi olobi boni opération plan B musclé à la vitesse supérieure mboa soit mboa donc Ésaïe chapitre 41 verset 21 à 22 tous moyens sont bons pour un peuple qui veut sa liberté. Nous voulons notre liberté, notre indépendance et notre intégrité territoriale. Nous voulons ça. Que ce soit dans les médias, dans le niveau, nous surtout, tous à la liberté, tous à la sécuriser. Nous voulons avoir une armée bien efficace. Qui n'est pas en place maintenant, où il va dissoudre dans le Rwanda pour nous surtout. Papa Nabiso, Kuna na Baltimore, Papa Nabiso, Roger Kazadi, Olobini Malobambo Kanayo, lundi Sabana Somi à Congo, Balomola Bouban. Oui, nalandi yo sinzili na ngai problème ezali awa nga nazobanda nanu na Didier Tumba ozali mongo ya Équateur tala ndenge kamera kosa yo oye okota na circuit oyo kamera tia yo chef d'état-major toyebi yango ezali secrétaire mais Didier Tumba mbo musala militaire osali yango na Mobutu osali musala na l'ère ya Mobutu oyebi ndengo tosali ba dépense pona yo tala ndenge bana mboka baza konyokoma okoki kotala penza teke onyongela biso modèle aloke kele na kamwa mutoyo bazobenga Kabila wana kamwa muto aye koyeba papier hygiénique kaka mikolo euti kolekao bozo yoka soni te yo Olivier Kamikato mutu okumisaki constitution na binoyo bozo mona teke toboyaka eloko oyo bokosi référendum à lokuta Olivier Kamikato yeba lero ozalaka na parlement ya transition omoni makambo osali bokoyo kotala teke vraiment kama muto oyo asakani na biso mingi bobalukela ye yo Celestin Kanyama kala mingi te soki okebi te likambo ya bakuluno oyo bomaki mboka nini omona policier akenda kolata kakagulu boboma elongi na ye tala sikoyo likambo milukeli boluka mwaye bolongolaka mwanyangala kato ya kosaka bino makambo pamba ndenge nini yo Kanyama okokawata bapolisier ya solo obomba bango bilongi bazala kagule bokeno boma bana bobomaki bakuluna wana alors bokomi na suka bakinois kala ndenge bokoma kolia nyao ese kinois liaka nyao
kinaliaka pourquoi ndako botelema bosinye yoma eyoma ebanda na Kisasa wana ndenge nini babukinabe bakoma baya koleka biso non peuple azali peuple bisengimana wana aza susu na force te babisengimana wana aza mutu ya CPI ayebi mbala oyo bomeka kobima bosinye yoma kama mwana wana ya Rwanda wana akima tozoloba malamu toza konstate bino bosala makasi bolia linu boregistre tala Burkina Faso yaka 2 jours mais biso esala bambula boni kama moto ya comme soki na 18 ans mombi 18e année na soki 16e année na pouvoir bozo tala ega boye bozo benga rais eski ya ega ta koma komba rais wana botika kago kolula kana batu muso kolula te kama motoyo batestaki ke Blaise Compaoré abanda bongo bango bazo courage ezala ye ezala Kagame ezala Sassou Nguesso ezala ye Kanambe Kabila mbaloyo bokosi Kabila Kanambe okokende okotika mboka wana ba Congolais tina rien fait au salim eloko moko te mosengo ayebisaka yo nini ntango okatelaka ye telefone badirisaka mboka na defi te yo wana omeki otinda mogalo na epai ya B50 osala boye B50 azali kizenga te B50 azali Jean-Pierre Bemba te Jean-Pierre Bemba yakandiki d'abord Jean-Pierre Bemba parti na yo wana ezali ya Museveni c'est Museveni ki muto asala yaza la bongo général oyo abomi bato na kitona azali général ya Jean-Pierre Bemba toyebi yango RCD Goma Jean-Pierre Bemba toyebi SRD Goma bato ya Kagame Jean-Pierre Bemba muto Museveni ata ndenge nini ato bimi boloko Jean-Pierre Bemba yo lisusu te okene oteka café yo lisusu te tozala besoin mutu asika adirige bakinoa botelema botala na Burkina Faso soda alingaka azwa eloko balobi jamais tosi tolemi na dictature mino basoda tolingi mbalo civil Blaise Compaoré obomaki Thomas Sankara omoni mokili yango ndenge ezalaka mokili tour à tour moni obomaki Thomas Sankara mwasa Thomas Sankara vandaka kuna na Gabon na bana na ye misato veve ya bato omoni mokili tour à tour vraiment sinzeli na ngai nazongisi mabepa na yo nano olukela biso na mokili tour à tour Blaise Compaoré amona yango ndenge abomaki Thomas Sankara siko amoni mokili tour à tour akimi nini matondo matondo mingi papa na biso Roger Kazali vraiment bande ko baboli mukolo kolia ligororo mukolo kubima makwanza te l'homme moissonnera ce qu'il aura semé aboma Thomas Sankara aboma mingi babukina bebele aboma mingi ye munde kuna ye moko lisusu oyo abengami Alassane Ouattara ake ko causer trouble na kati na mboko ezali ya yete oyo mboko oyo ya batu ya Laurent Gbagbo ake ko sala chimvundu kuna donc bandeko lelo oyo ligororo Blaise Compaoré aliaki ebimisie makwanza mbanda koti kikumbi papa na biso kuna na technique papa na biso Roger uti ko balikambu na nzembo wana nzembo ya uti ko balu kela biso yango kuna na technique moko cha yango tangu yoko kata okocha yango biso to kotele ma place wana donc to koyoka lulembo après nde to continuer toza kokoba na lisolo bande connaître pas que maréchal Mobutu je dirais aujourd'hui comme maréchal Mobutu était le chien à bois proverbe ba yebisa biso mingi na ba lokota le faranga les chiens aboient, la caravane passe. Chaque fois c'est comme ça. Et dans la communauté internationale,
ezala Rwanda, Ouganda, ezala ba Rwandais, ba tout Rwandais na kati na mboka. Toujours les chiens à bois, la caravane passe. Caravane nyati mbwa za ko boye, bango baleki bakei. Bako massacre, pillage, nous surtout vol, tuerie, arrestation arbitraire. 5 sachets na kati na Congo na est ya mboka. Ba Congolais toza ko lela ba mort na biso baza ko kipete ba deki na caravane ba. Mais cette fois ici, les chiens à bois, la caravane ne passera plus. Et le bien parfois, les chiens à bois, la caravane ne passera plus. Vous avez Joseph Kabila, vous avez beaucoup tué. Lambert Mende Malanga, vous avez beaucoup menti. Ndeko na biso Célestin Bilolo, bakosi yo mingi okosami mingi. Général Oleko, Didier Otumba, ba colonel nyonso to oyo bana somo ba bazana makila ya Congo na nzoto. Bakosi bino trop, babobi bino trop. Les vrais politiciens ya Congo, les vrais députés, les vrais sénateurs ya Congo, babobi bino mingi. Maman Eve Banzaïba, babobi bino mingi. C'est le moment à prendre à laisser. Non à l'occupant, Joseph Kabila quitter pouvoir. Le cas ça a touché la constitution qui a changé yango abima. Ngenge banda oyo nani banda ya babu kinabe. Leo Kampaore babimi si ya zu hélicoptère oya kana kite et avant de dengi na kati na hélicoptère na mwasine na bana et ça déjeuner qui a déjeuner kite. Bande kwa bolingo. Ça vous dit alors bande kwa na somi et je dirais encore comme Maréchal Mbutu disait que un fruit tombe que quand tu le mires. Mais cette fois ici, devant l'histoire de balkanisation, où il va tout Rwanda, il y a Congo, un fruit mire ou pas mire tombe. Kombo na yako kombo na nzela ya Rwanda. Papa tokei. Ngonge kukia kocha bango kikumbi. Banda lingi ngai na sala na mokili te ya bato Banda lingi ngai na Balingi ba Congolais basila. Banda ke pa ya Kitoza na Congo te yenda kubima. Balo ya kubima. Ngangarobina pesa yonse topeta ya somalani ya mbwa bongo okotala mokonse kosala ye na nzoto naloba nini likambo lizwinga moto andima ngai te lisolo ya mbanda ndimaka na motema ayebisaka Toleli moto ko ndimela biso azate bana somi même communauté internationale bana etike. Chino batumbi biso baoyo ba Pakistanais bakubeta biso fimbo moto akolobela biso azali te. Ba Brazzaville bakubwaka biso na mai, Angola kubwaka biso boye moto akolobela biso azali te. Ukata kotisa mare na suno na ya mai bakutobola bato moto akolobela biso azali te. aluki finiti atoponinga miso na finiti mbanda akanisaki miso na ngai ekufi te mbanda akutani na ngai na nzela ataninga nazali kotala ye mbanda ti miso na se mbanda ti miso na se naloba epai ya nani moto andima ngai te nakoma kuruze ya meme papakanga na panzi ya nzokwe mbanda leka likambo na ngai te Ngai sinzili na za mbanda panzi sango atikaki fondation mbanda tikaki mbanda tongaki te bateke babotoli mabele bazongisi na leta mbanda panzi lisusu sango atikaki ya bilanga bilanga mbanda tikaki bataba bapanzi nde bilanga bataba balema nyoko bataba balema ya solo bande ko babolingo mbanda mabele bateke babotoli mabele bande ko babolingo banda koti kikumbi. Joseph Kabila kabange wana il faut akota kikumbi quelque part. To na Venezuela, to akene na Burkina Faso, to akene na Togo. Akende kuna epai ba formaka bana Togo baya kokamataka bamboka ya bato bakota na baifuletraka bato. Akende kuna epai ya dema. Congo Congolais, Angola aux Angolais, Rwanda aux Rwandais, Tanzania aux Tanzaniens, bandeko. Congo Brazzaville au Congo Brazzavillois,
le Congo Zaïre aux Congolais, aux Zaïrois que nous sommes. Cette fois-ci, le chien boit, la caravane ne passera plus. Au côté tellement, la caravane n'a pas soigné un bois, ce qui boit, bikia zone normal, sinon, tu es un fruit tombe quand tu l'es mis. Cette fois-ci, devant la situation de balkanisation, il y a pour diriger Congo, pour diriger les Congolais, pour yiba kita na bango, pour yiba vie sociale na bango, richesse ya mboka. Donc, par défi, en tout cas, nous disons non. Un fruit tombe, mire ou pas mire, bandeko. Beaucoup il s'agit politique Kanambe, beaucoup il s'agit Joseph Kanambe, beaucoup il s'agit Charles Bisengimane, même la police, boyo que la Bisengimane a terre. Ndeko na biso Célestin, tikaba soda. Bandeko vous allez très rapide, botimbe la armazin, botimbe la magasin ya bar, ba dépôt ya ba arme, botimbe la. Si s'agit ya kubeta yango la sorokete bobeta. Je vous autorise bandeko ba bolingo, bobeta yango. Joseph Foy makila Congo na ndoto na bino ba généraux tout ba colonel ba capitaine nos ba lieutenant ba sous-lieutenant tout ce que vous allez me bali pele solo vous allez na somme ya Congo pour défendre patrie bolata zuwa amour lokola mobali azalaka na zuwa pona mwasi na eto mwasi na zuwa ya mobali na ye bolata zuwa ya patrie bo bima bo défendre mboka na bino mupaya akende pai na bango mutu nyonso azali na epai na bango nzungu na mufiniki na yango mufiniki na nzungu na yango bande kulibokanga ni balukela kango kwanga te Joseph Kabila oyibi mingi okosi mingi mutu ke memaki Laurent Désiré ndenge na lobaka Laurent Désiré n'est pas un héros bandeko qui peut me prouver qu'il est héros en quoi mutu yelbi shombonge oyo quand même que Mobutu a côté ba Togolais na banani na kati na Congo ba Rwandais ba Bisengimane mais oya yeko pelisa moto penda une essence ayeko bakisana ce n'est pas Laurent Désiré qu'il soit maudit 100 millions de fois là où il est Laurent Désiré mutu ka memaka yebana na Tanzania boyoka ki fichier ezali na kati na software wana na télévision eza koleka boyoki ndeko na biso à partir le divin Etienne à partir de Dar es Salaam lokuta na bango ti luvunu na bawo ti lelo bakomi na mutu ke mema Laurent Désiré comme na lokuta eye kokuta na pe sakombi mwa muke akenda mais sakombi na lokuta sakombi na Lambert Mende bande ko babolingo sakombi akosa sakombi ayeba ki kokosa te sakombi za kokosa biso ko kwanza biso na lokuta ya muke mais Lambert Mende na kanisi libumu libota ki ye ki la ke la mama be pe mabelo enungisa ki Lambert Mende mutu mobimba tata salela agité tala yebisana parti politique nini ebima na Congo Lambert Mende achama kolote Lambert Mende lokuta na ye azo flatter ndenge boyoka la récitation Corbeau et les renards maître Corbeau sur renard pour pêcher tenez à sommer un fromage maître renard par l'odeur à l'échelle lui tient à peu près le langage oh que vous êtes joli que vous êtes beau bandeko tout flatteur na kati na récitation wana phrase moko lebi tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Bande, d'élaborer ses enfants, yango to yeko bete lambera na papa kalala lelo, papa na biso Roger Kazadi lelo, pour na koyebisa bino te réveillez-vous. Kala ngang kala technique, c'est le moment ya ko faire tomber un fruit mire ou pas mire devant l'ouragan et la tempête de balkanisation de 5 sachets. Oyo bakuya kuya barwande ba mela biso ya lokuta bandeko, il faut faire tomber Joseph Kabila a en exil Joseph Kabila qui est tokolanda et tokopassola libumu tabe pa ya kozala totala biloko na biso yo bitendi ya bilamba ba société ba silipo yo Joseph Kabila melala libumu na ye to passola to zo yango to récupérer richesse ya mboko ya yibi akonzi na yango adondi na yango sango yo mikolo yo samedi boko yoka sango oyo azali ko batela biloko richesse nyonso tu ya mboka yo bomba me na Tanzanie kire wana père wana monsieur l'abbé wana akozala dénoncer to commissaire polele samedi oyo bande ba bolingo bozala branché na sauf 15 na ngonga ya ba 11h30 ya moyi air de l'Europe na midi bokoyoka bande ko ba bolingo bakoki ko buba bino boy bozala bango to bobo jusqu'à kamba yuma ba usuru banda ba politicien na biso mo fongola misuko ba député Zakari Bababase wishia telema papa ndiko na biso Célestin uzali mwana mboka papa to yini yote ngai na koko yina yote parce que les Zaïre, les Congo, la troisième république aura besoin de vous. Boko yambola, boko zamwa tumbu muke, boko reconnaître et puis si mana to ko ba po to mboka wana lobby ko za besoin na Célestin Kanyam. Même yé Lambert Mende si soki akotika lokuta ko lobete ya solo,
mutu aza kotina ngai mingi nakosaka bana somi ya Congo makambo eza clair. Lambert tomonaka yo telemea o balobi guerre olobi non c'est simple mutinerie. Pourquoi na tolali tolamuki tongo boye oh nous sommes agressés. Agressés par qui? Rwanda. Zakari Bababaso Ushia koti na parlement alobi ke Joseph Kabila bimisa minduki amemanga mpo na likambo wana. Likambo wana Zakari alobaka eto tokbana ko beta na na parlement pe be filtre bazaliao to bana beta azako lobana nani. C'est Zoé Jeannette Adagonda. Zoé Kanambe na Jeannette Adagonda Kanambe. Alobi Zakari alobete Joseph Kabila apesa minduki tokende ko bunda. Mais eloko wana alingaka te yango bozo mona kende ko pesa ndeko na biso nani Mamadou Ndala baiser ya Judas albi yo zone ko la bande ko nanga zo bomba ngo zela na ko laksa apese bisou ya suka au revoir lelo ake ko apprécier susu ndeko ya tali kuna ya sali musala kangi 40 personnes bakota kina banda ko baza ko kosa biso guerre sila te otolonga FARDC atikala ko longa te parce que FARDC azali infiltré na ba Rwandais bawe bazali ko teka plan pe ko baluka ko boma bango ko beta bango masasi kota banguna. Alors moye balonga itumba izate mutu akangaki batu wana balobi azoke no pese récompense. Et quelle récompense? Baiser ya Judas poete abalaye ya abomaye ndeko zala mayele diango tire premier kutana na Joseph ou kokutana na yete tika makambo ele kana ndenge mususu changer formule ndeko Joseph Kabila sopi pétrole mingi il faut kufutise pétrole tokomi na temps sikoyo mbwa swa mbwa opération plan B musclé bande ko bolongola ko banga ba politicien bolongola ko banga opposition bolongola ko banga bokanga maliboke na Gabriel Moki ya Mandembo bande ko baboni boza na mibali lokola boy bolo baka franc lelo tozo mona na lo baka ba tunal betu je ne peux pas lelo ata caméra lobi na ngai ndengeni je ne peux pas l'écouter parce que caméra comment mukanda lo betu pourquoi j'ai choisi Joseph Kabila. Mais les lois quitté hier, tout le monde m'a comité. Pourquoi j'ai oublié côté de ma boîte. Voilà pourquoi j'ai quitté Joseph Kabila. Non, Mukanda n'a tout comme on a fait. Alors tout déshabillé Saint-Pierre pour n'habiller Saint-Paul, c'est les oiseaux de même plumage. Moutou kezalika kamoko. Tout comme ça les rêves, il y a changer chauffeur, ou il y a banda ko brûler si ko ba fait, vie est allée en danger. Bande Joseph Kabila est égal à Vital Kamerhe est égal à Joseph Kabila. Bande ko babu to salaire wana te bino bawe bozo salaire wana bokeba boza ko sala bokoza la juger na tango to kulinga to tonga 3e république bokoleka na bar parce que ti lelo yo bawe bazalaki ba traite na ba guerre mondiale na France bazali poursuivi bande ko babu la trahison de patrie a des conséquences graves nazali ko senga na bato na mampinga papa na biso Roger Kaza diabète Melela na Didier Tumba ozali soldats bien formés ndeko na biso Leko ndeko na biso Lenga ba capitaine banane bozali bien formé bana somi ya Congo bozali capable de défendre l'intérêt territorial ya mboka na territoire na biso congolaise iroise bo défendre yango mukanda même na mission na Nzambe Esaïe chapitre 41 verset 21 22 le biete tous moyens sont bons pour un peuple qui veut sa liberté et son indépendance bande ko bo tenir bon un fruit tombe que quand il est mûr mais devant cette situation de balkanisation il y a 5 chantiers viol arrestation arbitraire tuerie bande ko yoki nzembo elebete mbanda akepa na nganga alobi na yeto bola yemiso ba violer biso combien de fois ba violer bana mike ba bambi bana mike na maboka combien de fois ba bambi bango na mire combien de fois bande basi ya mabala ba violer bango na biso ya mabala ba beti bango ba tonga ba sida banini lelo yo bande ko ba bolengo baza ko kosa biso be bola tout ça mais bola oyo ezali pa ya Joseph Kabila e bola oyo ezali pa Matata Ponyo azalaki délégation tant Dunda Boulou azalaki ministre affaires étrangères Matata Ponyo amemaki délégation ye mutu azalaki chef ya délégation rwandaise na kati na Congo boye bisangai yo koko za la représentant ya bangolais to président ya bangolais tak ozala angolais te posons-nous la question papa Kazadi est-ce que koko sala mabongo yo zali angolais te ozala président ya mouvement wana ndenge nini faut ozala mutu yo oyebi histoire ya mboka wana malamu ozali muntu na kati na bango mais comment voulez-vous que lelo Matata Ponyo azalaki chef ya délégation azalaki président ya délégation ya ba Rwandais na kati na Congo donc lelo yo nde ye wana premier ministre Joseph Kabila olingo mema biso wapi
zela na tokobeta tokopasula poke na ndeko na biso Masawa Katabana oyo azalaki moko oyo azalaki soutenir PPRD oyo azalaki ko appuyer ba idée na yo tokoyoka yepe parce que nano na yoka te Masawa aloba quelque part que Joseph Kabila c'était rwandais non plus na yoka te mwana ya bato mais alobaka kaka makambo na ye mais cette fois ici na kotuna mutuna bandeko boya ebele mukona samedi na ngonga ya après-midi début après-midi heure de l'Europe 14h 15h heure de l'Europe bokoyoka Masawa botuna mituna na bino en cliquant en envoyant vos demandes na Skype ya Esaïe 41 2.21-22 et puis émission donc ekozala ou bien tinda Skype na yo na émission cours des grands en Nemo donc tinda demande na ya Skype ekozala malamu bana somi tozali ko beta mulolo wa waite mbanda ifo akota kikumbi mbanda izali nani mutu nyonso azali ko toucher constitution président nyonso asasali à peu près 10 ans deux mandats ils allaient prolongeables 2 fois c'est tout 10 ans après 10 ans il faut que moi na mobali ya wuti ko pesa message bomoni na ba télévision ya monde entier Burkinabé wa lobiete nazali ko adresser message nanga à tous les présidents africains ce n'est pas seulement à Blaise Compaoré c'est à tous les présidents africains message wana ya una za ko répéter binote moi na mobali yo technique chela biso na no place wana onde ko mobali wana alobi message kuna na nene na Burkina Faso mwana mbali wana technique balancele biso place wana message oyo mwana mbali ya lobby alors bande ko bolanda bino moko bomona image wana ndenge mwana na. La confusion règne dans les rues de Ouagadougou. Les manifestations ont dégénéré, d'abord devant l'Assemblée nationale burkinabé. C'est là que des milliers de protestataires en colère s'étaient donné rendez-vous. Le bâtiment a été saccagé. Et tout autour, plusieurs véhicules ont été incendiés. C'est ici que les députés devaient examiner la loi controversée. Face à la pression de la rue, le gouvernement a fait marche arrière. Dans un communiqué, il annonce que le texte est retiré, une modification de la Constitution qui devait permettre au président Blaise Compaoré de se représenter à la tête du pays après 27 ans au pouvoir. Pour les manifestants, c'est une première victoire. C'est réussi à 99%. Et il reste 1%, qu'on va réaliser. On va se rendre à Kossia, chez le président, et il va quitter son trône. C'est un sentiment de fierté, parce que le pouvoir est dans la rue. Il faut qu'ils comprennent. Et Blaise, s'il nous écoute et s'il regarde actuellement France 24, il faut qu'ils comprennent que le pouvoir, là, c'est pas pour lui, c'est pour la jeunesse. Comprenez? Et on lance un message fort à tous les présidents africains qui sont là depuis plus de 20 ans et qui pensent que non, c'est un pouvoir à vie. Non. Ces violences ont déjà fait plusieurs victimes près du palais présidentiel, deuxième cible des manifestants. Quand la foule s'est approchée de l'enceinte, les forces de sécurité ont riposté, gaz lacrymogène et tirs à balles réelles, comme le montre cet homme à l'image. La télévision nationale a également été prise pour cible par les protestataires. Depuis, elle a arrêté d'émettre. Cette journée, le pays tout entier l'attendait. Depuis le début de la semaine, opposition comme manifestants s'y préparaient. Chaque jour, ils ont été plusieurs milliers de Burkinabés à descendre dans les rues de la capitale pour crier leur. Merci beaucoup technique pour la recherche de la image. Bande ko nakalisi mo image bino moko ya ndeko mobali yo déclaration na ye ndenge basali alobiete tous les présidents basali 20 ans. Ba lekisi délai ya mandat. Bakali c'était pouvoir les pour na bangoli pour na libela te. Ososali ya yotango bima ezalité ko pona 5 sachete alors quelque part stikali il faut naken un président za ko kende ko yino qui répond bosu ko mona Marshal Mobutu na tumwa ba pona mike boya fakala oyo yantina nini yango bomonete bande ko bazali kuna ba FDLR bozala kaka wana bo pikle naza ko yebisa bino ndenge mungulu jaka zako ko lobete mbongo oyo na munoko alobete bolia yango na musapi alobi bolia te bondima ko kolonga wana bokende kisangani bokende te parce que grâce na bino pe batu wana bakuya wana ba M23 ba mouvement rwandais agression rwandaise wana na Uganda bakoki na kokota te yango bazolinga sikoyo bamonete ezali barrière munene bazoko kabinote yango Joseph Kabila zali ko sala stratégie na yeko tindela bino batu po bakosa ke batinda bino na Équateur to batinda bino na Kisangani batinda bino kuna nde epai ya kuvanda ezali epai bozali wana buvandi te po ete bamona nzela ya kokota pona ko massacrer dans ma population baboma po ete bino kuna bakuboma bino kaka na bapoison esika bakukende wana tamuso ko massacrer bino tamuso avion kumema bino boyoka to avion panzani na zamba boye na boye c'est ça eloko bazoluka mais nazali ko beta pembele mbele na lobete kungu wa kumwanza
Moïse Katumbi bosala makasi crime oyo bakangela Edi Kapen aboma un président paralysant mboka koboma un président ce n'est pas une mince affaire. Alors bosenga ete ndekuna bino oyo azala traduit devant justice ya Congo et peut pas traduire rien à l'AE ndenge basalaka ndenge basali Charles Blé Goudé innocent ndenge bamema Jean-Pierre Bemba ndenge bamema ki Thomas Louak donc basala ndenge wana sinon te mwana mobali oyo muntu aliboso ya kolinga se débarrasser na ye ezali ndeko na bino Edi Kapen parce que Edi Kapen ayebi mingi pe azali na piste nyonso na maboko na ye Edi Kapen c'est comme lelo oyo soki basali kaka jeke lelo oyo Jean-Pierre Bemba ye wana batiki ye azali na avion azokita na 17h na Congo na kanisa ete Joseph Kabila akobima na chambre te po akota meme na toilette bao bazali banda komona ndenge bato azokima mbango ba Lambert Mende nyonso mutu azokima talon ezotuta na dikos parce que opesa bango kipelekesi mais c'est le moment bande ko bolingo ba enseignant ba musicien chrétien ba pasteur ba prophète ba bishop ba prophète kutu na Congo na yebite na zone qui s'appelle ma femme est-ce qu'il y a des prophètes na Congo ba yeso biso venir ya Congo ya lobi ezalini des faux prophètes bato na magouyi ba miyibi bescro s'il y a des cambrioleurs qu'il faut arrêter c'est dans l'église c'est nous les hommes de Dieu on dirait que malheur ya Congo basala yango kakate et ya kaka na ba pasteur. C'est pourquoi je vous appelle des pasteurs. Il n'y a pas un vrai serviteur. Mais ceux qui m'ont donné ma pasteur, il y a seul. Mais il fallait monter les moments défendre le peuple. Bible le bien l'armée de l'Éternel. Zambal bakina Moïse albi. Le bana Joshua pour namibali na poko yo. Lobi na tomba tele manango. Bakbunda na Amelek. Bazako bunda bitumbani. Ce n'est pas bazako sabino ko l'armée d'Éternel est invisible. Non, le kuta. Armée physique. Où est l'armée physique? Bible le bien était dans Genèse 14 le bien était. Moïse nani Abraham armaka bisaki misolation ba arme balance roquette banini ba char de combat akei ko bunda pona ko boto lande ko na pe boto ninde kuna yeloto na bibwele nyonso na richesse ba yibaki bitumbo ibande ko faut Joseph akota kikumbi il faut toke nango tina Rwanda eloba soi-disant père artificiel na ye tata muboko le na ye Joseph nani Laurent Désiré et tokozong se yango pa yewuti photo ke nango tina Rwanda ndenge Zakaria alobaki photo ke tina Rwanda baza makasite okoko zoye boyelo ko le sharp zo nguluta yena balabala na prince penza gauche à droite asilipe bale bodi tokozala kaka bango to bobo boy Burkina Faso kama mboka mukeboye 2 jours seulement oyo biso tozala ka na balabala lumbe boy landa kimuta mbangwe landa boy lambere landa mende landa boy sheku tindo atikala mutakala nanye yebi mi polele tata wan mais sikoyo tosala bambula na bambula tokoka kozoka na mbete tokoka kotse kikumbi te mais tala Blaise Compaoré 27 ans na pouvoir kaka 2 jours pas 27 nyonso ke na maye bongo biso ba bantu biso leker gâchette ya revolver tozo zelani bolongo na kobanga ba pasteur bobima na balabala ba chrétien pe ba chrétienne bozu molimu ya bulembu te Paul alobi yango alobi te bozu molimu ya bulembu te ya intimidation te bozu molimu na ngolu molimu na bwanya molimu na mpiko balobi te même la Bible est celui qui fait le mal kamata ya na miso na ba cha polele mais bozu banga nini. Si vous êtes des hommes de Dieu, Moussengo Alobaka, Bomoni Sikoyo Banine, Senko Balobi, Basako qui ne peut la justice na Lambert Mende pour na Tokotoko wan, Lambert Mende. Yango na benga kele monsieur Lambert Manter, Nazako finga te bande ko po ete to changer formule ete, il faut to solo li kamna biso tu bino na messe dali opération plan B musclé à la vitesse supérieure, on boit soit on boit. Un fruit tombe quand il est mûr ou pas, cette fois ici tombe. Mandat ici là, qu'est-ce que je veux dire par là? Un fruit tombe quand il est mûr ou pas mûr, c'est-à-dire que mandat ici là, te Kabila Libanda dehors. Mandat ici là, 2016, te Kabila Libanda. L'élection est en 2016, sans Kabila. À quoi ça veut dire que transition une année, bon, on est na nani na Burkinabé. Balbé non, campagne le bon, à négocier que non, bah français, bon, c'est pas ouais. Na vanda une année, na boutique makambo ya kotoucher constitution wana. Donc, nous avons une année à organiser l'élection. Le but est, nous avons armé, armé, peuple a le but jamais. Il faut bobo ya pe bandeko. Mbuma wana nyonso mangolo nyonso ezali ya koteleza ya mobesu na se.
mangolo nyonso na se okoleka te na caravane na yo mbwa tikale za kuganga kanga unyatimbo. Non, cette fois ici massacre, viol, tuerie, arrestation arbitraire, vol, tout ça, ça va tomber. Joseph en exil. Après en exil, on va te colanda, tu fais le boumou en tabac. L'homme a lobby, le boumou en tabac total. Biloko nini, le boumou en tabac ya. Non, parce que chacun de biso était un grand Congo, un grand Zaïre. 4 pilars. Baka mete le biso. Et loko yo pine ya Renault Twingi. Un 4 pilars Congo. Baka mete pine ya Renault Twingi mukebo ibaya ko bambela biso. Et bovandi, ba politicien bovandi. Poka kapona ba mietu wana baza ko pesa bino. Yaza ko boso mona na mbulo yo asali 15 milliards. Ah toujours balelo c'est qui 15 milliards. Donc vous vous rendez compte, bino bozana combien? Matata ponya zana combien? Tina Nigeria. Azana combien? Liko para bango basalaki Blaise yo banda et bande pas Blaise soki dieseleki avandi alors nani Brazzaville pesa sunga so ameka avandi ale Kabila ibozala facile mais comme libino yombe ba yombe soko le bilo kwa moi zala na mbam otumuli mukonyonyo supporter ba dégâts tango ke ko simba constitution otumuli mukonyonyo. Alors il y a pas question ya teno Kabila a prononcé te boyina boyinga menda bana ko se rebande. Non, Mugalu aye ko boma lisusu Kabila ya ko boma. Aye ko boma. Alors oui c'est diabolique, il faut que changer. Alors sikawana, il faut bosala makasi na ba institution nyonso tu ya Congo, na ba ONG, na ba parti politique nyonso bosangana, ba parti politique botika lokuta pe lokoso. Oyo opposition démoniaque, oyo opposition ya ba Martin Fayulu na ba mususu wana ba mfwenga nkete, ba kila kumvuate dila kumfinda. Botika. Bawe bozali pe ko sala alliance ko sangana na Vital Kamerhe ko le ba Vital Kamerhe azali adversaire. Ce n'est pas un adversaire. Vital Kamerhe n'est pas un adversaire. Bo yekoli bolobi botangi boloba bo finga biso bawe be pa France que toza ko sala politique ya nzela. Mais vous ne savez pas les mots verbe na bino ko utiliser yango. Vital Kamerhe n'est pas un adversaire. C'est un agresseur. Vital Kamerhe c'est un adversaire. Vital Kamerhe c'est un adversaire où yazali na pouvoir, bazali na pouvoir, bandekuna bazali na pouvoir. Lobi okoye bisangali susu okosala alliance na monsieur Ruganezi nani okosala alliance na monsieur Azarias Rubero. Oye bisanga ke RCD Goma bazaba Congolais. Nani aboti kunda batware? Guerre ya Mutebusi nani? Bobele Azarias Rubero. Kunda batware Azarias Rubero, azali fruit ya Azarias Rubero ya RCD Goma. Toyoko mona nani oyo Jean Bosco Tangana kaka RCD Goma. Toyoko mona nani oyo nani oyo mususu oyo nani oyo abimakao. Tomoni kaka RCD Goma. Lelo M23 RCD Goma. Bolingo yebi sabisoni lelo Rubera ko bimake pe na ministère affaires étrangères à l'objet nous sommes minoritaires. Quel est le tribut le plus majoritaire na Congo Zaïre? C'est les Pygmées. Ceux qui ba Pygmées te ezali nani ezali minoritaire na Congo. To vivaka na Congo papa kazadi muluba ke na ba Congo boyina boye tozana ba cousine toso sangana tata liboke moko mama moko bana tata moko mama moko eloko moko ya munene oyo Maréchal Mobutu asalela biso yango wana mukongo kitibo boyina boye eloko wana kimia wana oyo ezala kite yango ba yiko balkaniser lelo ete il faut bukabwane ezala tokomi ko funda tokomi ko bumana biso na biso bana somi ya Congo pona mopai bande ko mopai ale kabiso mayele te tolekela ye mopai ale kabiso mayele te bana somi to mise en charge na mboka na biso tamu ba SMS ba ibolandaki film obenga pe ba boso ba register ki yango bo développer yango na ba site ndenge na ndenge etambol ba radio nyonso na diaspora je vous en prie Congo mikili Congo neta radio bosomi radio Kimpwanza radio lobiko ba radio nyonso to ba radio di solo masolo na biso mikolo to sala éveil de conscience papa na biso Gino Willo kuna na États-Unis masolo na biso mikolo e basé kaka réveil de conscience éveil patriotique éveil de conscience to conscientiser peuple na biso balongola ko banga na niveau nyonso ba généraux na biso ba to na mampinga bo libérer bukata ndai to ko wapo na école yango baza ko boma ba pesi nganga pesi tonga et pas ina mwana na mopaya oyo aza ko tuba biso tonga po ete miso ekufa me miso ekufite ndambo ya mabele to dalaki na ngoto to ba teke ba botoli bandeko bozali ko zela nini bozali déjà ya kukufa me boza ko banga nini bandeko o changer fusil l'épaule toza ko lobawa toza ko se pumone bo ipamba te
lelo yo biso ba musu totika na bilembo na ndoto otobotama na ngote boyebi malamu lolenge tozalaki pe le longi tozali lelo malgré que nzamba azali ko sala du jour au jour azali ko renouveler biso azali ko pesa makasi pe ko pesa pema na bomoy bandeko lo samu na bino pona biso babundele ekolo ezali nécessaire bandeko babolingo me botelema zamba ko utali kolote ba ko sauter na prière à lokuta que Dieu va faire non Dieu ne descendra pas soki nzamba ko kitaka nde alinga ko kita yemoko atamboli liboso bana na Israël babimi mais il fallait qu'il y ait un homme c'était Moïse a seul même ba débat na gouvernement ya Pharaon en face Pharaon zo yoka te tibile mwekiti Pharaon komona ke ya sol bande ko baboli Moïse aboma même mutu na kati na Egypte aboma mutu pour la libération de kunaye mutu aza komela sende kunaye mais yo motema nini ozana yango batinda yo boma de congolais uchele poison baboma otinda oboma bana mike ba jeune garçon na bana baza ko kende classe Lambert Menda uti ko ndima yango alobete il y avait 8 incidents où ils allaient correcté. Ndenge Joseph Kabila ndima ete l'élection en 2011 ezaki na ba anomalie ebele ezaki na ba fraude ebele l'égalité ezalaki ebele mais tant que mutaza ko ndima boy c'est la preuve ya kokanga motoyo kolobeti vous êtes fraudeur et puis tiko tokende tocha Joseph et tocha Yoawa tocha Tshisekedi awa tosala mapona mebino mibale totala nani akoleka totala soki ya koyebisa nani na monoko nini ya kokakoloba na yao bande ko babolingo bana somi nazali ko exhorter bino ete il y a aucun pasteur qui peut me contredire sur ça qu'il vienne au débat ni en Europe ni kuna na kati na mboka futa tikia ya asenga na ko déplacer na bao ya ngai pe to komi wana to sali débat ezali pona ko agresser yete uniquement ete monde entier balanda ngai na yebalanda biso bayeba qui sont des pasteurs bazakati na bosol je ne suis pas et je ne serai pas comme ba prophète ya balete nangabu ya bokonzi kabete bokonzi za mboka na biso za bokonzi kabe mais vous les serviteurs de Dieu vous akolo bete bozana ba multitude na bato et par France l'église na yeza la kawapi j'ai eu des problèmes ici avec des autorités de ce pays pour na exercer quoi soit disant que aux allez comme ba discours na ba prédication na ba enseignement na yeza liko amener à la haine incitation à la haine bande ko babolingo c'est quoi une bino que les jours vient Nicolas aliko ya toko jesika ko bondela toko tala matei nini enseignement ni prédication ni yakola des pasteurs qui ne sont pas délivrés eux-mêmes bazali délivrés te bazana ba lien familial ezali ko landa bango bazana ba buchuchu bazana ba cri mingongo ezali ko réclamer ko revendiquer de gauche à droite baye yango pe baye ko na mutu na mboka baye ko tufe yango Joseph Kabila azali délivré wapi ndenga azali wana azali mutu nyama azali ko tamula mutu nyama we Paul alobi ezali ko finga te terme biblique lobi bon ba pasteur mingi bazali wana pourquoi bazali ko yina prophète Onésime Ngindu pourquoi na babala mungulwala numéro 8 na nini na bandalungu pourquoi biso wa ekiri na biso basali na les ambassadeurs de Dieu au Mont Carmel que nous sommes ngai moko initiateur pasteur Roger Bouleli pasteur du peuple Chabani na Londres pasteur Salomon proverbe 30 tokeyi na Suisse tokuti pasteur Denis Lawson tokeyi na Netherlands tokuti pasteur Didier Mbongozi toya wana Bruxelles okuta pasteur prophétesse Rogation Kapema okuti pasteur Francis Kalombo okuti ba pasteur Francis Kadima ba pasteur bazali ebele bande ko ba bolingo réveillons-nous bande ko soulèvement populaire même la Bible indimami Esaïe na pesibino soki na zoko tekende pa pasteur na yo tuna que ça veut dire quoi tuna ye opération plan B jeunesse si ce n'est pas 14 c'est 15 bande tuna ye ke elinko loba nini a expliquer yo ako sa sortir te akokima mukana na Jonas chapitre 2 eliko lobele bene eloko mokote ba passer bozo sala alliance ne to mona ki ba mususu chef de l'état ba yiko kanga bango na muyibi bozo sala ndela na muto yo azali déjà ne pakola mema beba mingongo eza ba réclamation ba revendication muto azali posséder azali na ba lion na ba serpent et tondeli eza ko landa ye donc boza ko landa ye aza ko mvute bino lelo yo pozo musala madame na mboka wane faut toucher okota na ba signature songono na ba pacte songono na ba milliers songono bande bana somi c'est le temps ya ko se libérer ezali moment oyo na kanisete vraiment esengeli bomi misakati na bosoto oyo bomi misakati na mbindo ibino moko un peuple libération ezali yo moko peuple congolais zaïrois que nous sommes to se libérer na bande kubasi na bande kumibali to bunda pona bomoto na biso bobiso to bunda pona yango soki to bundite mundela ko bundela yote soki to bundite
donc bokisida bakwa kubundela yeto soki to bundite to bengani mbanda te to cheye kifukuta ya kubima libanda te soulèvement populaire te ndeko akokende kikumbi te akuvanda akutinga mawana bomoni lelo Blaise Compaoré ndenga pakati na miniti mukeka kapa bu simandako bakomi kokende na yesi simandako soki na terrasse soki na se ya nini kwa batimola ba mabulo na ba bimina côté mususu hélicoptère chaka ale akei ndenga zali wana meme tango hélicoptère mataki wana banga ka bitambe soki ba beti la soroketa to ba beti bazoka wana kozala ndenge ni alors bande ko ba bolingo to le baki na bango ete na tinaki message bo andircir mitema te bozala docile indocilité efutaka te botala Ceausescu botala Saddam Hussein botala aliaki abomaki Thomas Sankara metala lelo yo mula boni banda Thomas Sankara ti lelo aboma boni Joseph abomi boni ko banda na tango wana ti lelo aboma masasu mais edika peine oza kukupiri yo moko na buzoba na buyuma na yo lelo ko kubungisa bomo na yo na buyuma na yo okangisa na batu muso bakangama wana ba innocent kaka pona kiyuma na yo na moni militaire bazo buba yebo ite e ko buba oyo e utaki pe na mokonzi munene ya mboka Angola José Edouard azaki na masolo wana parce que lokola Congo ene na ye Congo ezalaki epai wapi armement ya Savimbi ezalaki ko atterrir hélicoptère na banini tout ezalaki c'est ça likita wana monike Laurent Désiré oyo il faut ba liquider yeka yango bozo mona ke bande ko ba bolingo ezali complicité ya Edouard dos Santos na mwana oyo na edika pele bayiko pakole mafuta andimi yango abomi Rachidi Pamba edika pele soki otika na bomoyi 3e république okoleka na baro expliquer pourquoi bomaki edika pele et puis okosala yayo okosala lisusu prison po bomi bomoya innocent batatika mwasi na ya uti ko bota na mwana ayaki ko zomwa lisungie pa Laurent obomiye usisere charger na ndoto bande ko bana somi to longola kubanga kala ingango kala technique un fruit tombe que quand il est mûr je répète encore mais cette fois ici devant la situation ici banda asukoli biso modelo yake pa banganga ndenge na ndenge akotsi ba ordre mystique na mboka mate biso appuyer biso longo biso valeur na ndenge nyos un fruit mûr ou pas mûr to faire tomber yango bisengi mana tomber Ruguiza tomber na matadi Joseph a tombé na mutu ya mboka nana dobo misaba généraux na biso ezali Joseph Kabila nana dobo misaba officier militaire mikono ba politicien ezali Joseph Kabila tout ce qui brille na Congo doit descendre na Tukunda bomo nana loi ya général Mouza Mabe Joseph Kabila liwa ya Mamadou Ndala Joseph Kabila liwa ya nani Bauma Joseph Kabila liwa ya Batules Mazeko liwa ya Aimé Kabila Joseph Kabila nani abomi Laurent Désiré Joseph Yemoko po mutu aboma Laurent Désiré aboma ye pona plaisir nini arme wana lisasi oyo bakuta wana ekenda wapi kile lelo toyoka procès ya bato baboma Laurent Désiré te bato baboma Aimé Kabila bakende wapi basambisa wapi bato wana baleka na bar mutu aboma Laurent Désiré lokola bakangi edika pene que c'est lui alors bamema ye na laye bamema ye na tribunal pe toyoka ye bosi bomona mutu aboma président pour passer passe na mutu mususu bapesa ki ye combien et pourquoi il est arrêté. C'est lui-même où yazali na pouvoir nde mutu abimisa revolver na ye na kati na poche na ye akoti kaka bokola yibi ke Laurent Désiré sula rwana lero ya zakaka ko sule donc aye kanda ya papa na ye ne baboma papa na ye bamona nzoto na ye te babwaka ye na lac Tanganyika donc aye kaka papa olali te bonjour olali te na lali nanu te paka apanzi lokola dit azalaki déjà au courant alors et dit Judas on a zoké na bombasi na 4 heures asali ba plan na ya accueillir na avion alepo à retour et dit atiki yepe ngai wana zo ya sikoye atiki yepe oli akotelemela yango penda ko beta ngo bazoka penda ta mitano to ko beta ngo balance roquette penda ya sika wana penda ko zo un bon tireur wana ou bien yemo ko azui atelemeli yango kaya moto peli wana donc makambo yende tutika ba wombo yete bande captivité bakanga bato na kati na mboka na bango te tomoni même na Bible Albert za kukanga bakena bango pa mususu Abraham ayoki ke bakena bango ndenge tomoni na Somalie tomoni na nini na ba Afrique de l'Ouest bakangi bato bakena bango musika babina bango na mboka wana bakena bango pa mususu mais oyo captivité ya ba Congolais aïrois que nous sommes bakangi biso en captivité na kati na mboka
pe baza ko mate biso ba prison etonda na bana na biso ba innocent mwana mobali batambola bango misato boyo boza bakuluna non ndeko na biso Celestin zalape ne kenge kala ingangwe tango zali boso baleki na yo bozo ke de classe te pona nini ale bobu ko bomu komisata na mécanique botongi ata iloko moko te lelo bozo kata mapapa ya bana na kei na Zimbabwe na kuti Paul Mugabe aboya sardine ekota na nini na Harare aboya miliki ya nido ekota aboya plichard ekota aboya tomate ekota mais na kuti ba izine na kati ya mboka na kuti macro munene lokola macro eza na Europe na koti na carte na ngai ya Europe na sombi nango biloko gratuit na carte na ngai na sombi biloko na bimi bande kuba bolingo ça vous dit pas balongola keloko pour ko remplacer mususu société nini botonga ya bakechi to ya basandalo ya moins cher ba tudio sona babola et comme o dans la propre na mutu pour le salon de coiffeur boni bocheli bato po bete bakataka suki ofele ezali wapi eloko moko te bino moko bangoto bobo bande bo sala tout un fruit mire ou pas mire bo faire tomber yango de oro guiza na matadi atika por wana maboko ba congolais Charles Bisengimana atika la police na maboko ba policiens ya ba congolais donc de kuna biso bilolo kanya mazwa sika wana donc baza ko kosa bino bozo mona pe aleini et Lambert Mende tu continues toujours à mentir ozo mona bien que Bisengimana azali oya biso te ozo mona Lambert Mende ko matina niveau ya koloba ke la Kinyarwanda est la 5e langue na biso omoni epai wapi kipelekesi omoni na ibite soko mela kape ulia kape ndunda wana na ibite ndunda wana soko zoda ya traduit na l'église catholique na justice voilà ba memaye na justice parce que aza ko mériter tuba elekiye tuba papa na biso kuna na technique soke moi lo yembo wana ya tuba soke ezali ochela biso na bato bayoka Lambert Mende tuba tok elekiye mingi aza kokwa kula siviri na kwa robosana na moni obengaki kyungu akomwanza na kombo nezalaka d'Olivera c'est un sujet angolais kombo ya kyungu wana kombo nezalaka d'Olivera voilà boyoki bande kwa bolingo boyoki ba révélation d'Olivera donc azali sujet ya ba portugais donc bande ko babolingo tozali infiltrer na moyen nyonso tout les soki Edouard dos Santos ne frontière tozana ngo soki mutu na mutu aza déjà na mutu na ya azali wana Lambert Mende o malanga azali sujet ya azali congolais mais azali mutu ya Uganda mutu ya Museveni na kati na Congo mutu na mutu azali na part na ye donc il faut to kotisa bango kikumbi bango nyonso tout bomoni Lambert Mende ndenga sali shongi na lodja kuna na Sankuru batu baweli nani baweli batu ya moto pa ya tingi batu bake ko agresser basang azako wangana il y a pas de fumée sans feu mais soki na mboka na biso to la procureur moko azali netre justice à Congo soki ezalaki netre ndedi kapene ba sambisi ye ndetoyebi vérité ya moto aboma Aimé Kabila vérité ya moto aboma ki grande sœur to petite sœur ya Laurent Désiré Kabila mpeye moko Laurent Désiré Kabila oyo amemelaki biso ba faux sapeur pompier oyo bayaki na camion ole baya na camion mai baya na camion essence bayiko incendier Congo malam ya solo bandeko papa na biso Roger na ibite na peso moloba soko za na oyo ya kobakisa non vraiment oyo sur lobby tolakisi bango tosengi bango bakinois kala ingangu fongola miso kinois to récupérer mboka lere yango bakinois to récupérer mboka kamwa yuma moko boye ayebaka kawata senglete aya ko vanda na ngwende yete kama mutu wana il faut nero boyemba banzembo akende nazonso pa na papa matono mingi papa tokomi na conclusion bande ko balandi boyoki wana ezali mobundela kolo papa na biso Roger Kazadi à partir ya Baltimore kuna bande ko boyoki te kala inga kala technique bande kuna za ko yebisa bino ete ba officier militaire ba pasteur ba na somi ya Congo Zairois pe Zairoise Congolais pe Congolaise na za ko yebisa ete mafuta ntaba bale kango tango ezali na moto bande kulokola ampleur oye telemi boye drapeau ye telemi bande ko komaki déjà na Burkina Faso bolata yango bokotsa yango na kati na Congo Zaire na biso mupaya akwe ya mbanda kota kikumbi
Les chiens aboient cette fois-ci, la caravane ne passera plus. Bon piclé, bon arriba na mibani misatu mine bomoni un policier rwandais ou bien un officier rwandais, moto même na jeep wana, moto. Comme on a moto, il va portugais kema. Donc moto, bocha moto, bozu ne frakata boko boyo, boki mise bayebi ba be côté, bayebi te. Bande ko bana somi déterminé, motivé. Un fruit tombe quand il est mûr. Mais devant la situation que nous sommes en train de courir dans le Congo, je vous autorise, un fruit mûr ou pas mûr, beaucoup isayango, Mbanda Joseph Kabila, na ekiri na yenyo sa matata ponyo banani tout, bango ekuganga. Monsieur Rougane Zigize, Vital Kamer n'est pas le nôtre. Naza koniye yango, oyazana tenda ya, pona chiluba, pona swahili. Non, je dis N-O-N. Bande kuba bolingo. Nakanisi to sukeli ya otokulemba te mikolo na signa bato ba radio nyoso to bobeta mulolo to sensibiliser bande kuna biso na kati na mboka ba SMS banini to tinda ba telema bande kuna biso ba soda to komela ba luka moyen ko siku na mboka révolution salima ba kanga kashete ya minduki na bango ba beta te ba sécuriser peuple po bazali pona yango le leso kongo siku na bango pe ba kolata bien ba kolia bien ba kubima na bakana na batantu wana ba kokende kufutela bandako ba kosala vi malamu na bana na bango na basi na bango matondo mingi bandeko e bolandaki biso vraiment na nzela na wewe donc teme na biso ezalaki muboku na likambo na biso ezalaki ete plan B musclé à la vitesse supérieure mbwa soit mbwa opération mbwa soit mbwa au sopi pétrole kufuta pétrole les chiens à bois la caravane ne passera pas cette fois-ci lokuta esuki to cha fin na lokuta to mettre fin na lokuta tondi ma libération na bitoza na fuata ou tozo bima na balba toke balobi bobima bobange no côté mundu ke kolela te po la ye monisco ezako zela ye soki kaka bembe moko ya mibale ba bomoni nani Blaise Compaoré e bembe moko elali wana ezali nzela ne ya la ye fongwami matondo mingi technique matondo bande ko balandi mbumba de will ko lo sako na yo papa na biso Alphonse Temka vraiment mes condoléances nzamba batela yo vraiment papa Roger lo sako mingi pe merci mingi pour l'intervention na yo technique papa na biso Kezaline Choli kuna na mama na biso Lising Choli lo sako na bana kuna matondo mingi na bande kuno so balanda biso na nzela na wewe pe baza kolanda biso tokutani mbala na sima bo samedi samedi tuzana bemission mibale Dar es Salaam mpende kuna biso Masawa Katabana mubunde nekolo pe kuna na kati na États-Unis merci mingi technique chele biso lo yembo donc manda koti kikumbi bande ko bazwa courage mafuta ntababala ka mota ngwezali na moto on va le faire quand il est chaud bande to battre le kola mu pepe oyo koti na Burkina Faso ko bimezo bi Burkina Faso e kota na Congo Kinshasa to tambusha yango to de kana ba province nyos ba Congo bandu nu Bujimai Katanga tout to kende na mu pepe oyo tambo bisika nyos to préparer déjà to sala yango ba vrai opposant comme ba Gabriel Mokia Mandembo botele misabendele il est temps pour notre libération ya Congo Zaïre na biso matondo technique pesa muno passage to monete technique azali penza ko pesa passage te na kanisi to kabwani awa bande ko balani banda koti kikumbi pona nini mama banda koti kikumbi pona nini mama kombo na ngai epai ya mbanda ekoma matungulu batia na biloko ya kolia epesa solo ya mpimbo bato nyonso bayoka nalobaka te epai ya bato batia ngai kuruze ya meme nakoma nde mopanzi ya nzoku ngai naloba nini mama mbanda kamata kombo na ngai atinda na Inde bata letwale na ngai bayeba nini nakosala na mikolo ezali koya na mokili turaturu lelo ya yo lobi ya moninga o mama na mokili turaturu lelo ya yo lobi ya moninga o mama mbanda pekisa kombo na ngai eleka te epai te alingi koyoka te bandeko ata ndoi na ngai
alobi kombo yo alingaka koyoka te epai ya bato soki olobi abwaki soyi soki olobi azwi maladi ya estoma soki olobi azwi maladi ya libumu dokotolo atala ye pamba naloba nini mama kombo ya mbanda na ngai akamata yango likambo nini epai na yeba te akamata ngai lokola kombo bakombaka ndako bandako tiki kumbi mpona nini mama bandako tiki kumbi mpona nini mama mbanda lingi ngai nazala na mokili te ya bato mbanda lingi ngai nabima na mokili ya bato te mbanda ke epai ya nganga lobi alimwisa ngai nganga boy nganga lobi napesa yo nzeto peta ya zwa maladi ya mbwa bongo okotala mokosa ekosala ye na nzoto naloba nini likambo lizwinga moto andima ngai te lisolo ya mbanda ndimaka na motema ayebisaka bato te na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama mbanda kamata foto na ngai soki epai ya nani aluki finiti atomboninga miso na finiti mbanda akanisaki miso na ngai ekufi te mbanda akutani na ngai na nzela atani ngai nazali kotala ye mbanda ti miso na se mbanda ti miso na se naloba epai ya nani moto andima ngai te nakoma puruze ya meme babakanga na panzi ya nzokwe mbanda leka likambo na ngai te bandeko mama mbanda panzi sango atikaki fondation mbanda atikaki mbanda atongaki te bateke babotoli mabele bazongisi na leta mbanda panzi lisusu sango atikaki aye bilanga mbanda atikaki bataba bapanzi nde bilanga bataba bale manyoko bataba bale nguba bataba bale masangu bapanzi ndunda na tomato bato batumbaka taba basombi taba na santo bakuti na libumu ya taba biloko nyonso mbanda akonaki mbanda atika kombo na ngai epai ya bato naloba nini mama banda kotiki kumbi mpona nini mama banda kotiki kumbi mpona nini mama
monoko mbanda lingi eloko nini naloba nini mama mbanda senga ligne ya telefone mpona kombo na ngai azwa nimero ya telefone ya ndako na ngai afinga ngai mikolo nyonso mbanda lemba te soki mobali aye nayebisa mobali andima te nasala nini mama mbanda koma na zando epai nyonso nasombaka bilamba mbanda tuna bilamba soki nasombaki boni mpo ye mpe asomba ngai nasala nini naloba nini mama apesa ngai promese alobela ngai na monoko alobi tokotala soki nzela nini nakoleka soki ngai nalobi bato balobi ngai nalombaka mpo na nini nayembaka mpo na nini nayembaka mpo na mosala oyo elesaka ngai moto akoyoka ngai na koyemba akoloba na ndenge na ye moto akoyoka ngai na koyemba akopanza na ndenge na ye aloba ngai nayembeni moto nayembaka mpo na moto te nayembaka mpo na mosala nalesaka bana na ngai na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama nasali nini likambo ya mbanda nani andima nani andima nani andima ngai likambo ya mbanda nani andima mbanda simbaki dalapo babotoli ye dalapo mbanda komilikili mbanda poteli ngai makambo na balabala ngai naloba nini mama awa ngai nakoyemba awa bino bokobina moto na kati ya pista koloba likambo na ndenge na ye o lwambo ayembeli moto o lwambo alobeli moto nalobaka mpo na moto te nayembaka mpo na moto te nayembaka mpo na mosala nasalaka nalesaka bana na ngai soki nasali te ndenge nini nakonesa bana fami ko epai baninga ko epai bana ko epai ndenge nini nasalisa bango soki bolembi ngai bosengela ngai liwa nabunga na miso na bino bandeko natikaka koyemba na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama na mokili turaturu lelo yayo lobi ya moninga o mama awanga nazali koyemba nzembo ya mbanda nayebi mitema na bino nini bokoloba nayebi makanisi na bino nini bokoloba nazali moto liboso te nayebi